Mboka nini président aloba ministre aboyi sango me mpo na nini bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini boni bozokisa famille biloko wana na ndako te ndako nini oyo omela sigarete na wiski ozosenga makambo Malu, kovanda wana. Ah! Très bien habillé. Merci. Comment que moi ça va, je suis bien. Moi, c'est que ben merci. Tant que la taille la pesi la merci pour moi ya malamu. Euh, oza vraiment maman ya likambo. Eza kaka mpo na leki na biso Maluvanga. Nakoki kobima te sans que koyebisa ye ndenge nini mibeko ya ndako oyo ezalaka. Omoni tomesana deux personnes, lelo tokomi trois. Donc cela veut dire soki tozalaki na A, il faut tomeka kobakisa B, C, D. Moni? Bon, Maluvanga, nayebi ke yo na yaya na yo si bosololi. Omoni mboka na mboka ezalaka mibeko na yango. Ngai mpe na ndako na ngai etambolaka kaka na mibeko na yango. Bato ebele na Bible oyo balanda mibeko na Nzambe te nionso bakenda na liwa. Et puis soki okende mosika, Nzambe azoloba mutu nionso oyo akolanda ye te aza moto ya kokufa. Maluvanga, eloko nga nakoyebisa yo oyeba eza nini? Nga na ndako na ngai nakotikalaka en aucun jamais komona yo oyela nga 21 heures awa. Soki omoni 20 heures juste oza na ndako te, luka place no ya kolala. Kotia makolo te noka porte na ngai ezolela libanda ya 20 heures juste. Après habillement oyo ezali mbala suka misu na ngai emona oyo na bahabillement oyo ya na yo nayebisaki ye deja alukilo bilamba ya milai oyo eza approprie mpo na nzoto oyo ya yo. Naza sur oyoki ngai. Na comprendre kaka kende na Irène, ozoyoka? Ozoyoka? Kaka sikoyo ngai nazoloba. Oyoka réponse opesa nga? Irène. Mais chérie, quand même. Solola na leki na yo Maluvanga, hein? Naza sur, nazoloba, naza clair. Nalingi buzoba te na ndako oyo. Yo, eh, ozobukela monoko wana nani? Maluva oza leki na nga kolinga te na néglige yo na sabote na benga noka bapapa mpe kuna bayango te kanga monoko kanga bobomi nga ntongo ezotana nde 20 heures 20 heures eza place Maluvanga. tambola na kotia na kotia na kewa omoni awa soki nabengani yo yana na bacamarade ebele Ah bon? balukaka kutu nga nakefa na bango napesa bango gaz na partage oyo nga azala yango na bango eboye esimbaki sikarate eza te diambe eza te wiski eza te po ezaka bokanga nga bofrene nga yaya soki bolingi nafanda kimia na ndako na bino bosombeli nga wiski bosombeli nga diamba bosombeli nga cigarette botieli nga bosombeli nga radio ya monene ebeta banzembo ba tous les sortes ya banzembo nakomisa awa kwa bar kanga monoko maluva omoni ndako eza ya tata na yo te ya mama no mpe te ezali ndako na nga na mobali na nga olobi bien omoni so olingi kolanda mibeko ya ndako oyo te libanda nzambe alola okomisanga ozosala yango mokwai omo mabe nga ti bakredi na nga na babenga bingo 20 omo mokie mongo boye Lobi yaya melisanga masanga sokanga masanga sukanga finanga combien lipasi aloba na afinaki na combien ozwi mpo lapa yo kasi mibali so bolingaki soki bapesaka bino bambongo eh. nga de nakanga na nga de abwe abima asala bavie ne je m'en fous lomongo na nga deja tianga de na ndako ndenge apale kala mingi nakokoma mama ndako ata bolobi bomati bokiti etalinga te kasi eh, yo mpe deja okangi bwe te kasi nga mpe otepatepa na osi eh, na manière bongo nde boluka mobali eza mandenge mabe eh, mama totika etalinga na bien omoni lelo maluvanga te naobengi ku nimero nde mpe eleka te ya na mpe na crédit ezokoleka te banda tombe na crédit mpe si boye mpe ozala ndako. Maluvanga mpenza kaka nde oyebeli. Luvanga. Mwasi batata ye, bakoko ye, bajeune ye, babebe butu ye. Eh, donc nga mpenza namonaki clair te. Nani omonaki clair te? Namona nde basokola. Te, Oh, tika ba idée vérité wana. wana, Maluvanga basokola ye. Maluvanga basokola ye. Non, non, Te, zelo na nga azoso. Tano jour wana, kokotaka na baka boye. Mibali tu batikeli ye miso, donc bakomi kotia eka. Kasi koza mabe te. Nga mpe natika mpe naza mabe te. Sikoyo mpona nini te kaka biso kaka nde batala biso te kaka Maluvanga. Kaka esika vanda na yo, basokola ye. Non, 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 non. Basokola Yoka. ye. Eh? Naturel conseil Olala. naopesa yo eh, tala wa ndeko na nga wa camarade na nga basokola ye basokola ye te ya yo nini na kati ya nga nini na kati oyo eza bachance na ye bapapa bajeune Chance oka bakoko ye. bakoka bandundu banani balinga ye ya yo nini na Chance oka kati ye. sepela oyo ozozwa mama oyo moto akolandela vie privé ya nga na moninga oyeba ti ntina lifomo Eh, yaya to baperaka bajiperaka balanda te kwani nga mpe balanda ntina lifomo kasi tokoseka te kozoloba bongo e po oyokala tokota ndako ya libala to bazobala ola ti alliance peu importe sikobonga naturel naza nga na na besoin. olandela ye Non, baka nga maluvanga besoin- mpona nini mibali balandaki kosala bongo te nasala yango soki akota ndako yanga mpe fo kota ndako yanga nga nakota ndako yanga te me nga naolandelaka nayeba ezala nini ndonga nakota te ya lukaka mobali moko bovanda nde na bapasi bisengo mbula moi malembe malembe ti obala yo kasi nga nde baobala nga boye nayaka bango nabetisi bango nazo lukwa te nataki banzube bamilangi baminango na ye pasi fani te fani te awa nanga lipasa Bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini Seseko Mobutu akimaka mboka likolo na motema bien reconnaissant oyebi yo maso mosu obetela yango esekisaka ye Neti nini abeti? domokomeleka Constant nasali namona nde yo olingano kaka ko navanda na kaka ndako tovanda na biso tovanda na biso oyebi misa na nga moko azala na lokolo mana matonge ayebisaka nga mwasi no Irene aza mpena mwasi oyo abonga kaka mpo na yo nga tuna mpo na nini abitala partout akutanaka na yo yo obetaka masolo ya ata aobeta masolo mosu yo kaka Joseph oyebi so eza nani bo bebe bana okumisa na ye Oh, ngai soki okumisi ngai me tiaka mpe place ya nzambe mpe ozalaka place ya nzambe aza likolo na ngai Ye sikoyo- azala na première position oyebi moto yango te foto na ngai nani Nani? mais dudu chamala te nzambe alokolama bonsoir oyo nini yango malufama yaka na liboso boye yaka na liboso natala ona omemeli wana nauti église ya pasteur Sion na mama Rachel. Yo nakenda korépondre na invitation na mama. très bien habillé bébé oyebi lokola sepe epa na yo robe yo ntina mako etikali kaka babakisa moke okoma lokola poko maye mosamwa oyo ayebene bando ekombola nzela chéri naotala Merci. elateli na nga petite sœur na mpe akomi nango oyebi kado na opesa yo oza na bible Kasi na église bayesi biso oye na bible atombola. Nga nayebi bible te naki nango. tout juste omoni na na butu tunanga bible Natuna bible. Olakisa ngai na baverset. nga moko na ndolakisa Malembe, nga mpe bapesanga pa malembe. ngai mpe ntango nayebaka te pasteur na nga wilonja makunda ye bapesanga bible bando otangisa nga kolakisa nga ndeni balukaka verset ya bible Merci. na chapitre Naye kuta mosala nyonso nasalaki Oh. basani apaka nde kolamba nango mane na reta osi te nga nalambaki na se makambo ya solo. maluvanga osali bino basani awa donc yo moko akende kosesa ah maluvanga Merci. Mais biloko maluvanga Temeki. utachangeaka Ah, naza motu temeki mpona change kaka. oza film o vision o bien nini nazomona Chéri. te moto achangeaka oyebi foto oyebi makambo fo tosala fo tosalisa feti mpona makambo kaka oyo Maluvanga. changement maluvanga nelambo molai non maluvanga asali mosala ya ntongo ti akomboli yo nano tuna na manda komona elamba mo batanda ane sikoyo namoni eza te likolo namona propre. Mais nazalaki koperdre mama na papa bofélicité nga. Mais oui. Po tosali mosala makasi. Oh, ya monene. Yo kosali mosala. Bon. Oh bébé. Nzambe, Nzambe azali monene. Nzambe azali. Yango nalobaka chaque fois Dieu est gros. Dieu est gros. Voilà, Dieu est grand, est grand. Kasi gros oyo nalinga na monene. Nzambe aza monene. Eh, aza monene. Parasi balobaka mayele ya muntu esuki ya Nzambe ebandaki. Tala biso na maluvanga tosukaki te. Ngai ya eloko etikalaki na sala ezalaki nini? Na banda odinga ndenge maluvanga ayaka ndetari wana na bakwiti na ye nakangi ye basinga na makolo na maboko nazwi kaka esanzi nasupeli ye Avant natia moto na chez Delphi tokima tokimi na ti moto mwana wana esiki mpo mwana asukisanga motima na ndenge nyonso mais tala sikoyo ndenge nake kokuta ye epai ya bokilo nake kokuta ye l'esprit oyo wapi maluvanga amoni ngai bonjour papa prenez paresse, qu'est-ce que vous mangez Qu'est-ce que vous, vous, vous prenez Soit sucré, soit bien. Oh papa, comment, comment va l'esprit de mort de, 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 de Kokombo Sias de alobi français moko epi tala elateli eh. mamelo nini wana tala lobe molai malobanga lwa tete en tout cas na félicité bokilo na ndenge moko nayebaki eloko nayebi ke irene azwa mobali mo mobali aza na autorité nayebaki epa bokilo tozwa kimia bokilo asalaka sie te ah. ozotala moto ozomona ye lokola azalaka eh. soda ya mula eh. lokola azalaka ngadi de civil lokola azalaka ndesi mpe eh. kanda kanda nzambe apambola mwa mobali oyo nzambe apambola ye mpenza oyebi biloko mosusu naza sepele ndenge maluvanga kei ye nde azalaki awa omona tovandi boye nazoyoka pongi me moyen na biso tokende kolala eza te nazobanga mwana mm. sikoyo aza na ye te nayoki pongi tokende biso kolala ya nayoyebisa yo mpe likambo moko boye likambo oyo namonaki yango kuna sikoyo nakanisi yango sikoyo ya nayebisa yo okolaka te hmm. kende na oyo bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini seleseko mobutu akimaka mboka lipana na motema bien reconnaissant ete bakarisi okombala niveau na nga te emibali onga na fifa na bango kutu oza te luka mbongo moke ono otambwisa nga lokola mwa mwa bakelela na ndeni opesa ba opesa te nayebi soki mikro na wana la te mosala na nini ese okosila nga kutu mbongo combien de fois nga nasenga mbongo opesa nga kaka combien de fois na nini na nini yo linga nga je m'en fous bibemba bato nyonso bate botala nasalisi na bamama na bango na tata na bango mpona bazokana na fingi bango omona mwasi ate bombala te maotema na nzela aotuna nga opesa bo opesa te najo na yo na suta yango na opesa nde okopesa te comprendre napesi lokola mbongo eza te nga na toboyani komeka kosimba nga te tarif naolekisa yo na nini naboyi yo na permete na yo zana mibali 8500 me nga mpe nazalaka na kati mibali wana bapesaka nga mbongo me yo chômeur na eloko te lokongo na oki yango eza yanga te eza mpe nanga clovis lomboto business ebengisi yanga nalata mais yo kende liba mutu osimbisa nazwi naoteka ngo na combien oyo eya na mokie so nakei na kowati bakopesaka ata 3000 francs eloko njuluko 3000 francs kuna osala nango nini ata openga oyo eza mpe kaka mokie na biloko nyonso opesa nga awa namona eloko eza na valeur eza te etali ngai te tala soki okotya bato na finga bato okotya na bamona nga liboma nga ezala bongo nasangisa bato bato na toboki na linga bongo tokotya nga bato mpo na finga bango balapa te bakari oboto tine butakala yanga nini totango yanga bima nde boto tololukilanga tosango eza na nini nyonso opesaka mpe bato eza mokie eza kaka mokie bato nini nyonso ya mokie kopesa nga na eloko olati na kati ya pantalon ezalika te na nini bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini seleseko mobutu akimaka mboka lipana na motema bien reconnaissant longo nde topesa lumumba le miroir dit la vérité ata yo moko camarade na ngai nakokota na bapapa bajeune garçon bandi mama kobundela oba kowelela mpona mwasi ah, eza nini mwasi so oza kitoko olataka bien oza mpe bien vraiment bamona ko tout le temps ozalaka kaka bien spe mbeli baolingo kaka se biso oza kitoko te naza fille ya chance oui yokanisi nini Natingaka te maluvanga. Eh, oh. Yango amoni osimba meloma bobombela. Fongolanga oyo mutu na base. Fongolanga mpe okoma lokwa yo. Camarade na yo maluvanga. Camarade na yo mpe ya boîte omo oyebi. Eh yaya. Tati komema lisumu pa Bato bando bunda bando beta mituka mpo na yo. Eloko te. Nakota ndako ya nganga te. Nde omoni nga boye. Eglise kutu nayebi mbula nakota te. Verset biblique pamba natanga te. Nde babaka alleluia mais nayebi yango te. Ya nango kaka Nzambe ka eh makambo Nzambe. Eh obombi na. Telo ti mwana. Obombeli nga camarade na yo. Seke okanisa mabe mpo na ngai. Nakanisaka. Eloko eza te mwana mama tuna nga nini. Tano oya panda yo omoni papa moko boye ya bien kaka tonga asanga basini nga mpe asalaki asini nayebisi ye tani azalaki esini nayebisi ye naoya nde eza boye tokendele tolia tomela so tolie ka tomeli nazwi ka mbongo yebela mwana mwana kwe na systeme nini wi alo olimwe so otikali mitali yo atiki ozwa nde yo nga nakakela nga malufanga katoki kati boye kati bokutana kani te ye bana bamwasa libala amwa libala nde eza assurance atubela bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini seleseko mobutu akimaka mboka likolo na motema bien reconnaissant lomoni topesa Elenge ya sapatu moke monene te ekoka yo. Nalobi merci. Petit fana akangisa. Asali nini? Consulateur auti obongisa yango awa buto elali tala malili eza te. David azosakana na ngai. Papa okamusanga. Congélateur oyo esi ebebi deja ekomi na bampese na kati babombaka kaka na ndako soki nga kutu fai nazwa yango kutu babokonta libanda bana balokota bamanzanza bazwa na bango bakesela bambabula bamibali oyo bayaka awa bazalaka ta likosi lokola bilali bon mokolo nini akosombela nga ata televizio televizio oyo eza na ndako oyebi nazwango wapi mbongo auti brazzaville le capitaine herman jack bowe de la présidence du Congo Brazzaville basangani na le général Nianga Mbwala l'homme barbe de Moïse alobi ah papa atosumbeli télévision basumbeli ngai teko consulateur ezokobunga eh. bato ozotanga baparent na bango bapambola ye bana bango atuta bazoba bango maloba malamu bokende liboso botanga baklasse bobonga olakelaka kaka mabe na osunga o ndenge nini kaka mibali badikosi mibala baboye kaka boye na mpo mwa te moto azupe likosi moko apesi nga si nalongola bilamba natikali mokatala nalakela mabe bongo ozoloba na mibali bayaka kaka ya badikosi na swa te mobali moko omonaka likosi soki likosi te mongol siko finalement bon soki osepelaka no bongo Fouille-moi la paix, fouille-moi la paix. Fouille-moi la paix. Bon, nga nabimi nake epai ya ya camarade na ngai mpo nayebaka te bazalaka camarade na ngai to petit na ngai to vie na ngai ah masta bazos ewa moti na ngai toya na nzela moko toutani toutani bangundu tozoya na nzela moko toya na nzela masta na ngai zalaka pa l'aise papa azoluka bato ya bien soki nabengeli yo leader golf dikando elongi ya bafeti elamba nde soki aya okutu baagitation boye esimba te ya moto apose ah, ah, zalaka pa pose mai oyo nazopambola yo mibali nyonso oyo ya mbongo baza na baetats-unis na bapoto bakolanda yo toza boye okobimisa mpe na nzela bakotutana na 3 5 bakobunda mpo na yo toki nasokola yo mai oyo oyebi nazoyebi so ti sikoyo eh, zosi nazwi ndako te eh? bake kolakisa ngai ndako moko boye eh, ndako yango ata yo moko ndako mobimba fenetre liboso eza te fenetre kaka na nsima oh. Sikoyo nayebi te, sikoyo mopepe na kobanda kozwela yango na nsima to ndeni? Sikoyo yo makambo ya ndako nasi naloba na yo kala liwa soki oza na likambo ya ndako yaka kokutana na ngai ngai nayibani nayibani na moto oyo azali ke mbala mokulo sololi lelo lobi okamati ndako omoni omoni soki ozali na sosa na susa obandi oya ti komi na balabala yolo yolo sosa otandi na gauche okomona na coin wana salon moko ezali wana uh-huh. top elegance epai ya dani kule ciseau d'or oleki opusani moke kaka na liboko ya mwasi uh-huh. oleki lupango ya coach. Fish. Fish. Mongongo fish. Oyo pembi ezali mbinga boye. Oleki fish lupango moko opusani lisusu lupango elandi kaka na liboko wana ah. Ah, epai ya bamwana mwasi moko boye ya kitoko azali pembi molai boye ah. atangaka na ye se jene oleki lupango ya jene oyo elandi ezali na numero 86 tuna kaka wana le courtier le plus célèbre Modogo Tshituka. Modogo Tshituka. Soki oluki ndako lelo lobi emonani. Ata sikoyo. Azali wana na 86 na Yodoko epai ya papa Empire. Lupangu ya papa Boni obosani papa Boni. Eh, eh, eh. Ah, bandi okumba bebe kale. Ye wana. Bali ya ma matete. Kaka na lupangu ya Empire, papa Empire bakupa. Eh! Eh! Eh, maluvwanga. Aïe, aïe, bonjour. Eh, maluvwanga vweti bikutu bie buketi. E maluvwanga vweti bikutu bie buketi. E maluvwanga vweti bikutu bie oh, buketi. Eh, ya, ya. Mwana. Papa. Kasi mwana mwasi alwataka boye te mama na ngai. Mwana bukatomina. Mwana bukatomina. Mwana mpenza abungaka azalela nde. Nebe kosepela. Nauti prière te. Eh? Hey, maluvwanga mu nzila ya Nzambi, eh, maluvwanga mu nzila ya Nzambi. Mama, posa na ngai ezalaki boye. Mwana mwasi, luyenge ezali na ntina te. Mwana mwasi valeur na yo, il faut obombaka nzitu na yo. Tala bikutu olwati boye, olwati kitoko, ngai nasepeli. Mwana mwasi, yiba nzela ya Nzambe, mpo na nzela ya Nzambe nde bakotalisa yo iloko boye ezali lisumu ekomema yo na lifelo, iloko boye ezali ya bien, sala yango, otosa mibeko ya Nzambe nde okomona bokonzi ya likolo. C'est bon papa, na na pe presse na oleka, vu que toza na ba na ba prière ba mama. Eh. Akandela amika na nzela pasteur Sion, église aeta na ya bumbu na kibunda. Ah, ya kibunda pasteur oyo mbinga wana, ozali pa ya papa. Ya kanyanga amika na nzela, ah. bando kende wenze tokutani na pinga invitation na ke. Oh deuxième fois na kende. Ah, merci. Namoni mama te. Ah, mama mama ke matanga. Matanga? Matanga. Nani? Eh, ye alobi kamaladi na ye akufeli. Yo oyebi mama na yo bien. Mama na yo akimi ndako awa ke matanga. Kuna ayebi ke na nsima ya matanga milangi ekopanzana wana. Akimi ngai ateki ngai. Mama na yo amela masanga ndenge azali wana. En plus soki ameli masanga kaka mokolo wana nayebi te masanga elembisaka me ye soki ameli kaka masanga il faut abeta nga. Nzela nzela. Place bomeleli. Nga kutu oyebi soki nameli mibali na ngai ekoki mama akoluka adouble ti ah. ale suka nango ngai nanyokwamaka na makoko na ngai na na mbongo mike te naotindelo mwa mwa 20 dollars orange nafungola amani eh osalela ngai semiki kaka matata makasi alingi te nakomisa 17 heures libanda zonga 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 kende kende tosa tosa bokilo zonga wana boflere na yo oyebanga oyebanga epo eh, depuis boyaki botanga kombo na nga te bobwaka nga te nayebi yo bien mwana na yo miti mwasi pembe mwasi kitoko oboto mpe mwana bien ah, ah, obi sexuellement jesus apesi yo mobimba na yo mm. nga mpe napesi meriti mpe mobimba na ye opimeli ye kaka mokuse na yo bon papa nga ake na ngai ah, mama yo wedisa wedisa kende eh. nazosila kasi transfert wana olobi kosala ya mbongo eh. Eh. Ah bon. Nga nga na kasi na komo kende mpo na récupérer mpe mbongo moko na nini mpo lobi tokenda pa ya pa ya Modogo Tshituka, Modogo Tshituka eh. le grand commissionnaire. Eh. Eh, bon. Ça va? Comme ça euh, oza na oza na orange money to tigo mas. Eza? Na sala transfert. Oza na iloko. Oza na iloko. Roma wana oza na iloko yo. Ah. Malu? Maluva? Papa. Excuse me, come here. Come here. Tokoloba anglais. Eh, oh, kasi nafuni nafuki lifuni te. Afrique du Sud. Nakutaka na nzela ya Mukinza Faso. Ah. Eh, nake na longo Mukinza Faso mbala moko. Ale, ngai wana ndeni. Bien. Naluli yo. Merci. Oyebi Jésus abota mwana, ye moko aza inconscient, inconscient. Ayebi te kabota mwana bien. Ayebi yango bien papa nanga akumisa nga heure nyonso ke nabuta mwana kitoko. Mais koleka nga te. Oyo yo naoyeba ndeni po c'est la première fois. I love you. I love you ah so bon? much. Thank you. Thank you. Nani mna osengo merci po lulinga. Ba tosala boye. Tokende mosika te. Oyo eza balabala. Nakosolola na boye te. Po le mur a des, a des, a des, a des, a des yeux, a des oreilles. Ah. Kotia numéro na yo, comme ça, euh, nakobengo tokutana place moko ya bien tokutana na na mbongo eh? Eh, tata na tolenga te mm. eh, tata na tolenga tata na tolenga napesi ye mwa 30 moko boye kana napesi somba kaka zi mwa 30 papa 30 bon seke nga nazala 200 basa 50 yo kobanga te ngai nga kutu yo soki ondimi nga kaka nakobeti yo tour na brazzaville tokutani na le capitaine herman jack bowe du congo brazzaville eh, nga alingaka brazzaville nga alingaka mpo nakende poto mpo nakutana na papi masuta hd mobala kitoko mobala mbinga mpo so nakutani na ye ka pa ye moto akobranche nga na kati ayebaki ndenge akotisa nga boye akoti nga abimisi nga boye ye nde na préfera mingi nazala pembe mona na ye Tosali ndeni? Kayo. Kanga? Oui. Bon, no bengo eh? C'est bon. Ta, oh, pona bor moko. Ah, te, oh, te, ah, nga na biloko te, nga kota boutique peta solo na pona biloko. Mais on a leli yango mabe. Nga batali na. Fana koluka mama wana kimbangu renfort tangawisi po amona na bapeti oyo aya black eh, akimisa nga ndako. Banda nabandi kopanza nalembi na kolemba poko akufi te eloko te soki osolo boye na ndako mm, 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 pardon eh, tozotia parfum ndako ya solo mais ezosela esimba te nalembi pardon nayoki solo makasi mpe akote oyo eh, mpo akokufa kote oyo te solo emati makasi Mama nga ko place oluka solo wana so mpuka akufi awa te. Solo ebimisa ye nga nayoka ya moto obimisa solo wana. Na! Ebongo yo oyoka te ti otelemi wana oyoka solo te. Ya solo. Naturel. Naturel. Naturel telema na telema. Ya ya telema. Pardon. Solo pena. Yaya nini? Ye na tire. Pardon yaya eza nini? Loba na tosokola no nzoto te. Yaya koloba bongo te. Infection pe sala. Yo kolo nzoto. Naturel kolo nzoto yeba te. Eza nini? Tukosala biloko ya boye ko. Tukosala biloko ya boye. Yoka. Ebi ntango abimi kaka solo esili. Moto na biso eza ye. Eza naturel nzambe na ngai eza likambo nini? Eh? Oyo asali nga sela mwana na mabe boye nani yango naza nyuma nani? Natika nayebi eloko na doke polisi nzoto boye. Eh, nayebi te. Mbala liboso nayebi eloko te, nayebi eloko ya moto te. Te, te. Kolela te mama. Te, lomona okozala solo boye te, soko omona ngo ya normal. Eh? Ata kofanda place moko nini okofanda te. Solo ezo dégager donc oko supporter te. Te aya aya. Eh, allo bebe. Eh, kala boye nde nini ko chéri na nga vraiment yaya. Eh, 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 te mikolo ebele. Na na mosika te, na na salon nayaki babongisa nga suki. Omoni nde oyoki mposa obenga nga omoni eh nabaki nga na okutisa oyoka kaka mposa obenga ngai merci nozo na ndako eh, nayoki yo bebe hein? Yo yo ozali kobenga bebe na misu na ngai eh. hein? Po kasi bebe yango nde kanga kanga monoko nayo pardon papa kanga monoko nayo hein? Otomboka nde mabe omoni oyo aza pire petit na ngai ngai na yo zela nanu keba soki olobi nakobeta yo na misu na ngai ozali kosolola na mobali donc ngai ngai nazali nyama hein? Chérie pardon komata te kotomboka tomoni oyo aza pire petite na ngai aza mwana mwasi hein? Bon lokola ngai na bino aya na ndako si c'est comme ça nabenga ye aya lisusu te biso nde tokende kuna epa na ye yo donc yo olingi otambusa ngai na buzioba hein? Nini yango bino basi lolinga basale na bino? Napesa yo mbongo, napesa yo nyonso, nalakisa bolingo nazali na yango epai Chérie, na yo. pardon. Nalingaka totomboka. Traite ngai lokola nyama. Pardon chérie na ngai, nalingaka totomboka. Omoni soki otomboka, esalaka nga bien te. Nakotomboka mpo ozali buzoba. Nalobi bete nalobi si c'est comme ça tokende kuna nde epa na bango. Oke omona aza pire petite na nga aza mwasi aza mobali. Oyo azali mwasi. Aza mwasi. Nazali na posa namona ye sikoyo. Pardon chérie. Koseka kosekisa ngai. Pardon bébé. Namona ye kosimba ngai. Leka liboso. Donc ngai ezali nini? Bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini? Seseko Mobutu akimaka mboka. Oh, Madeleine. Bonjour papa. Bonjour. Boni mwana na ngai. Mbote mbote papa. Mbote. Oh, mbote. Ah, zela. Namona papa na filme nini? Filme moko natala. Nayebi te soki ya noko ya Kataleya. Papa, mobali na ngai. Ah. Kataleya tozali na ye mboka moko. Ah, ozali ah, ozali moto ya libanda ya mboka. Mobali na yo? Zela nakamata. Kasi papa avanda nano ngai nakamata. Ovanda te papa. Justement tobanda oleka yango na biso ta so maluvanga aza. Ah, mama maluvanga azalaka lisusu awa te. Akoma epai ya yaya na ye Irene. Oyebi Irene te yaya eh, maluvanga mikolo oyo nyonso azali kuna aza awa te mikolo oyo toza kaka nga na na mama mama api akimi ndako awa nayebi te ayebisi ngai eloko te akimi kaka ndako boye boye nayebi te soki akozonga papa limbisa ngai nalingi nayeba maluvwanga wana azali mwasi to mobwali elobeli ya papa oseka nini naseka ndenge ozoloba ah, papa te eh, te otunaki motuna maluvanga papa ngai nabuta bana mibali te naza kaka na bana basi mibale ilene na maluvanga ilene yaya ya maluvanga bikote maluvanga azovanda mikolo ah. likambo ezali Likambo eza yango te papa na ngai. Nalingaki ko eclaircir ngai. Tozalaki na ye asololi na maluvuanga abenga ye bebe. Namoni yango ezali clarite. Yango nalobaki na ye ifo namona maluvuanga wana boye nakutana na ye. Ah, donc oye oyiba sikoyo soki maluvuanga yango azali mwasi to mobali. C'est ça, c'est ça. Ah. Euh, papa na lobi nayo maluvanga azali mwana mobali te azali mwana mwasi oyoki ah, azali mwana mwasi eh. mais olanda elobeli na ngai non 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 kosakana na moto nalinga yango te wana ozali kosakana na ngai limbisa ngai papa me ngai soki toza na yo ndako moko na kobanda koseka ndenge nyonso ozolobela yo makambo ezoyokana ndenge ozomemela yango nde eh. non nabundabunda moi je suis ende naye na mboka na congo nameka elobe ya mboka na congo chéri kolanda papa te nde papa azolanda yo te ani papa mokolo ah. bandolanda eti wapi papa hmm? otikala malamu okende papa biso tokende toleki nanu masi masi mwana na ngai papa mkanga pate malembe ah, okay. C'est bon. ende ya kokoboma yo moto azoloba leli lokola azokangamaka madedani mibali bokokamata Eh! Papa na bunda bunda. Fali na yebisa ye papa napi na beta beta. Tala ndenge nga nakoma elengi. Bametise ya diko oya kosala recherche na nzota nana ketchup. Soki ezalaki kaka bakisa oyo ezangi mpasi ata pokoma tout puissant nana Ba. Pièce ya Bible otika ngo pamba te eza lizuku mpona nana na baromo ya bahistoire ya bana mike bafana e bafana mon amour. Beng beng. Mboka nini? Président loba ministre aboyi sango me mpona nini? Bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini? Seseko Mobutu akimaka mboka likolo na motema bien reconnaissant longo te topesa Lumumba. Mboka nini? Président loba ministre aboyi sango me mpona nini? Bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini? Seseko Mobutu akimaka mboka likolo na motema bien reconnaissant longo te topesa Lumumba. RDC loka makasi mpe tunangula bola na beto meyimba ninga bola lokumu ya Congo na beto. Le pays ne marche pas, peuple congolais tobeleli ya kukuna poisson koyebana na ye kopesa nde toli. Ça m'adresse le cœur devant notre pays n'est pas évolué. Je garde espoir qu'un jour la souffrance du Congo va diminuer. Misala eza te, mais comment veux-tu que le pays soit émergent? Ben, je n'ai belé, ben, qu'il a cité.